Yango wana toza koloba place bapeselaki nzela, place atelemi, esengeli kopesa ye maboko makasi. Mopepe ezoya makasi. Na 2011 tolobaki kombo Kimbangu mema ye na kilo. Tosengaki na Assemblee nationale, soki bolingi na bitumba oyo ezoya, na mopepe oyo ezoya liboso, Congo ebanda kotelema, bozwa courage ya ko decreter esprit ya Congo, esprit ya Congo. Tolobaka yango. Bozwa courage ya ko declarer loi ya ba chefs coutumiers. Tolobaki yango. Kimbangi oye! Loi ya ba chefs coutumiers esi ebimaki. Mokonzi ya mboka le 20 decembre 2011 andimi balatisa ye bokoko na miso ya mokili mobimba. Ba TV nionso ya mokili eza kotala. Kasi azozela nani? Aza kozela Mfumu Kimbangu Kiangani. Bino mibale bopesa reponse na Congo. Congo nde ekopesa reponse na Afrique. Ntango esi ekoki. Tokoloba le 12 octobre. Nkaka. Mpo na kotala 12 octobre 2021. Biso tokoloba mingi te. Toyebisi nkangu babanga te. Oyo oza liboso na bango nzela esi epesama. Kasi oyo etikali tosengi na bakonzi ya mboka, mokonzi ya mboka Soki otelemi na mokili, okomi mokonzi ya bilima nyonso ya Congo. Okomi mokonzi ya bilima ya Congo. Mabe. Bato bakomi kobanga, eloko ezali te. Bazwa kaka courage. Courage ya kotelema, ya koloba tokeyi tosilisa masolo. Eloko ekosaka moto soki maladi ebandi, soki malaria ebeti yo, ozoluka dipyrol, ozoluka kisi. Soki osi omeli kisi, bakomi kotuna yo. Baninga nionso baye ah sikoyo ça va oui ça va non non docteur alobi te oza na cure mobimba landa yango okomisa ti na suka kasi yo okanisi nasi na biki na ngai tango okokoma liboso nzoto ebandi o tremble okoma otuna ba ndoki baza wapi ndoki nani yo moko Imagine oye abengi biso Atie biso na piège po toloba. Kasi tolobi Congo ya 2011 le 3 octobre na Mbanzango, Congo ya 2011 babengaki yango Congo ya Mfumu Kibaka. Elobamaki, eyokanaki, tolobaki mayele nyonso ya mokili. Magie ya modèle nionso bakoki koloba ekosala lisusu na Congo te, mupepe bitumba ekotelema. Nini bokomi kobanga? Telema oyebisa ye, botelema bokende nkamba. Trois jours na nkamba ekangaka makambo. Botelema bokende bosilisa. Mfumu mpo na lelo yango wana toza na misato mine te oyo ekangamaka kaka yango wana batosa. Peuple congolais akomi konyokwama, Afrique ekomi konyokwama, monde eningani. Nani akopesa reponse? Kasi likambo bosi bokangaki, boza kozela nini? Biso toza na kati te, tosi topesa nzela. Biso mpe toza na pasi, tosoki bapesi nzela tozozela kimia eya, biloko ebota, mboka etambola, ya biso mpe population elia. Ba bilima nyonso ya mokili bapesaki epai ya Mfumu Kimbangu Kiangani. Mbonda ya mokili bapesaki na Mfumu Kimbangu Kiangani. Toza lisusu na likambo te. Mai ya maji tosi tokangaki. Bobanga mipepe wana te. Mokonzi ya mboka atelema, abanga te, abimisa mapapu, alobi Mfumu Kimbangu Kiangani, place bokangelaki na 21, place bokangelaki na 2011, place nga natelemaki mpona Kongo se etelemaki, totelema tozwa Kongo ya bato, tozongisa yango na nzela. Nde makambo oyo nyonso ekozwa nzela te ti esili. Soki tonyati nano na nzela nkamba te, tokobanga, tokobanga eloko kosala te. Tozela te mayele ya bato. Telema, telema, benga mwana na yo, bosilisa. Tozali awa na centre d'accueil Kimbanguiste. Bazwaki bato mwingi bakomi kotutisa bango motu. Mfumu Diangienda akufi. Kaka Congolais, kaka ndeko na ye aye atelemi na nzela alobi nzoto wana ekoleka te, tokobamba yango mabanga topanza yango. Po bakotisaki bango mayele ya mabe na motu. Bakotisaki bango kiennemi ya mwindu na mwindu. Kasi lelo baza wapi? Bayaki na Nkamba, bayebaki, ba mangongele baza wapi? Bobima nano na katikati awa. Oyo banani bazalaki ennemi ya Kimbangu lobi, lelo baza wapi? Merci, merci. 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 Lelo elongo na etumba ya Afrika nde esengo yango wana batelemi bapesi mbote na Mfumu Kimbangu Kiangani. Merci beaucoup Bevata. Yango wana tolobi ete bitumba ya kati eza te, bitumba etikali ya libanda. Ya libanda, bibundeli nyonso nzela esi efungwama. Biso tokoya le 12 octobre na Nkamba face à face. Bongola nkangu na yo, baoyo opesa responsabilite ya kotalaka ba institution, yebisa bango ngonga ekoki. Noa abangaka te koyebisa peuple ngonga ekoki, ngonga ekoki, kolemba te, ngonga ekoki. Kasi yebisa bango 12 octobre ngonga ekoki. Oyo akoyoka, oyo akoyoka te, ngambo na yo te. Toza lisusu na nzela ya kopesa te, topesoka makasi. Kobanga na yo te, mabele esi efungwama, Nzambe asi apesi nini lisusu? Oyo etikali na maboko na yo. Mfumu Juma Mutangani oye! Mfumu Juma Mutangani oye! Mfumu Juma Mutangani oye! Yango wana tolobi esika Mfumu Juma Mutangani akotelema po akende kopesa reponse, obengisi biso tolobi na 1921 ekangamaki, mondele aye abebisi. Na octobre 2011 kaka bana ya mokili oyo mpe esengo na banotable ndeko, pasi na bino, kilo na bino bozoko komema yango te. Bolamuka, bolamuka. Kasi moko aye alongoli loi wana, condamnation elongwe. 3 octobre batelemisi. Telema kende na yo beta mbonga fongola mokili. Congo etelemi ekomi ya Simon ya Mfumu Kimbangu. Moto nyonso atelemaki, moto nyonso asepelaki, bilima ya mai, ya nzela, ya mopepe, ya likolo, ya se, nyonso bafongamaki balobi, pesa komandoma tokende, biso tolongwe na molongo. Loba na ye. Trois jours manka, trois jours manka, oyo makambo ekangamaki kaka trois jours wana, bozongela yango na 12 octobre, boloba. E soki bolobi te, e soki bolobi te, e soki bolobi te, nakoloba na nga te, nameli. Kasi nasi naloba. Oyo eza elima ya monene ya Congo, si oyoki na ye. Nga mpe nalobi. Oyo ekoya, tozozela 12 octobre, face à face. Yebisa ye. Okoya mbala mibale na Kinshasa te. Oyo ye ekoki. Soki oke baboyi koyoka, ya lisusu. Bapapa mpe bamama bofanda na Simone ville de Kinshasa, donc représentant kimbanguiste ya santé, po ete bakende kowela to kotala baka mosusu kuna. Musique! En avant! Marche! Main fixe. Et qui porte sa main à vous la coupe. Attention.